Bayaya. Obi manatongo boke ne koluka. Kuvana nanda kuteka kolia lia. Balambe loba peso we la bazungu. Te bima luka. Ata muke muke okozwana eza motoki na yo. Kokolia ngwa veke sema. Ya koyiba te, ya kuluna te, ya koboma te. Ozana makasi nzamba peso makasi bima luka. Bible le but qui cherche trouve. Et on ouvre à celui qui frappe. Beta porte, konko bako fongole la okokota. C'est ça. Imana tongo luka. Moussala ma bé zalate. A part koyib. Na koboma. Na kindumba. Eza ma bé. Mais bima luka. Talangai. Lobi na zaki na kilt. Et l'eau dans un boulot. Si on a six boulots, on a quelle répétition? La zone indako. L'obi sous kakabongo. Dimanche, na église, na sambeli. To sambeli na zamba bisenga senga. To sambeli na zamba bimio kyo luka. Je pense au yo ki nga bien. Bayaya. Bozo esprit à Moussala. Tala mandefu nga. Eza pembe te poussière. Poussière, on devo mona poussière. Après poussière, oh, moi tu as et bimi. Parle, bana va lier foufou. Deba qui n'a pas le bar, ma déçu à ban. Ko luka, il a bien. Ok. Lukaka, bima kendo luka. Kotanga, bima, ko sa demande. Ko vana nanda kute ou boulou et zate boulou et ali. Yondo eba ate ko luka boulou. Boulou et ali. Luka, ozoa. Naye yo anteni, je travaille. Dans un chantier, je travaille. Je travaille. Au nom de Jésus-Christ. Et ça va, amen.